Visa Fally ekóma lokola fardeau na sujet ya humiliation mpona biso. Je parle de moi, je parle de Bev, je parle de Mombaya. Ekomisa bamosusu lokola balarbin, bamikala. Ekomisa bamosusu lokola ba tobengaka bane, hein, bakóma lokola, y a une expression en lingala, à part ko balarbin, mukala to bana misala. Et parce que bapesi yango connotation wana, moto okutu apesa biso akipaka yango su te. Nayebi kusu te soki azala su na biso na moto. Est ce que atuna ata yango bayaka esu te bana yango? Mpo na ndimi kuteka se poser la question. Mais bato oyo bamona nde bapesa biso bakóma na exigence koleka mopesi. Te, koma bino roi singa na kingo. Et je te dis, tokóma redevable na niveau mo bon. Eloko wana esimanga te mpo nga mpena nde naza boye, mpo bopozinga eloko eza mwa difficile. Kombo na nga Niangi. Donc mpo moto ti moto aka koimpose nga eloko aka difficile. Babiso na batie Mombaya, togarda personnalité na biso, mais faut voir comment est-ce que bato basakana na respect na considération na biso. So tozalaki na mental solide te, ndele ya mosusu todekonela vieux, toloba yo moto otinda bato bafinga biso, yo moto otinda bato baloba na biso. Na osala video na nzembo ya Ferre par exemple, natie na statut na ngai, ekomi e bomoni azoka kutu musique ya Ferre. Ngai asinya na Fally contrat na koyoka Ferre te. O bomona.